Ok. Bon, général. Ouais, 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 Saint Figaro, journaliste kanda, kanda, kanda makasi. Voilà. Omoni, il est sacré hier. Ouais. Donc, bato bimi, misu basepeli, misu basepeli te. Pesa biso opinion na yo. Bon, il fallait que ça ndenge wana parce que misu faut basepela, misu faut basepela te parce que maloba elobami na kati eza maloba oyo te il fallait que esalema. Olandi? Normalement, avant Union Sacrée ait contacté président na biso ya DCWC, que esali passai il faut kapa yeyo atindaki baliste na baliste wana atindaki, donc ndenge biso bana okanisa ke président na biso ya Union Sacrée ya DCWC akozala quand même deuxième personnalité après Walter, c'est lui. Mais toye korendre compte ke eloko nde biso tolingaki esalami ndenge wana te. Donc elingi loba président na biso aza toujours na se na bango, nzoka soki bazala equalité, bazala eloko moko, bazala esika moko. Voilà. Mais sika babwakeli ye, nga vraiment Gérard Mayele na sepe nango te. Bon, namoni babimisi 50, plus de 50 conseillers. À quoi faire? Il y a 50 conseillers. Félix Tshisekedi a 50 conseillers. Yango moni murmuration ezali. Olandi? Donc barespecte banorme te. Ok, na minute oyo oyo toyoki Thomas alobi ke eza provisoire. Soki balingi bachange eloko moko, olingi bachange nini? So balingi bachange eloko moko, lokola babe eza provisoire, bapesi 21 jours, mais ezala provisoire ya solo, ezala teke provisoire ya tindika tiakala, parce que oyo eza Mada City, tokochange mpo badone na ndenge na biso. Voilà. Sikoyo yo olingi bachange neti nini na kati wana? Balongola nani, batika nani? Te, balongola mutu te, mais deuxième personnalité il faut ezala Efo Kapa na nani, président Walter oyo alandi Lorenzo, après ainsi de suite. Voilà, c'est un peu ça. Donc toyambi bango po soki ezali tokotaki te, baloba te bamitema mabe bisika biso ekoti te. Toye toyoka, tosangani, alors batambola na biso ndenge biso tolingi. C'est un peu ça. Voilà, état conseiller na kati ya Union Sacrée na kati ya Western Cape, Cape Town, conseil nini okopesa na bamembre ya sika oyo bakoti na Union Sacrée? Conseil oyo ngai napesa en tant que conseiller ya Union Sacrée, conseil ngai napesa ke songisongi, songisongi moto eboma biso. Totika na songisongi, totika kijalousie. Olandi? Totika koloba makambo na nsima mokongo. So oza na problème ya ndeko na yo, lobela ye farafa. Voilà, so oza na problème ya ndeko na yo, lobela ye farafa. Biloko wana yango ezoboma communauté. Lokola tozwi bamembre ya sika ya Union Sacrée, totambola na bosolo, totambola na ndenge elongo bani, tosoutenir mokonzi ya mboka na misala na ye, na makambo na ye nyonso. C'est un peu ça oyo nga na koloba. Me nayoki esika bozali na kati ya BCWC, secrétaire tobengi na nkombo ya Pazi ase révolté contre Union Sacrée, ase révolté mpe lisusu contre DCWC. Yo eza conseiller, lelo koloba nini? Mais en tant que conseiller, nayebisa bino eloko moko: Pasi Masamba asali koma na ye mingi vraiment na kati ya Johannesburg. Voilà, poso totali bachiffre na livre d'or ya Cape Town, aza te. Aza te. Eza lokola nga soki otala livre d'or ya Jobu Malila, aza te. Bana banakende visite na zongo. Voilà, donc parcours ya combat, esika osali combat na yo, esika signature na yo ezali. Voilà, ye kutu abeta libaku na zeno, bapesi ye titre ya secrétaire, mais le même secrétaire wana, eloko ezoboma ye, respect eza te, manquement na bamikolo tu ayokuta biso na mboka oyo. Jobourg ekodirige Cape Town te, plus jamais, jamais, jamais. Démission oyo, démission na ye. Démission na ye epai na biso elobi nango eloko te, donc elobi eloko te. Na kutu nazoyebisa ye ke donc makambo adisi ye bisu alobaka te, aza spécial te. Oyo moto atangi na université Sorbonne, tokozwa lisusu motu lokola ye te. Eloko nini ekobangisa bacongolais awa ya Cape Town? Bakombata français, bato bayebi français bazali, bato bayebi kokoma bazali, bafiston oya bafapapa bazali, olandi, badicaprio bazali, olandi, bajohn Mukadi bazali. Voilà, donc omoni eloko ezosala ye soni. Soni nde ezosala ye, po bato babanda kobenga ye, bakobenga lisusu te. Bakomi banda kokoma o réunion, tokutana boye, ekozala lisusu te. Le temps passé ne revient plus. Amen. Ngai eloko nayebisa ye, eloko moko: you must rest in peace. Oh. Thank you.